Merci Bandeko Balandi. Frère Osinzinga Zabongo Moussa Nzambe, c'est celui qui est en train de servir l'Éternel son Dieu avec un cœur pur, avec un cœur très bien disposé. Et donc nous les recevons aujourd'hui pour vous dans le cadre de l'émission Bolamu Nzambe, Nzamba Salini Niponae, Nzamba Zana Niponae. Voilà un peu l'objectif de cette émission. Nous allons directement dire bonjour frère Ice. Oui, bonjour papa journaliste. Tozana esengo ya koyamba lelo na émission na biso Bolamu na Nzambe. Frère Ice, tokende nano mutuna ya liboso eza tomeka mpe koyeba. Oyambaki Yesu ndenge nini to okomi na bonzambe ndeni? Oui, nga na yambi Yesu na âge ya 10 ans et na botem na famille chrétienne. Mon père est pasteur, na salué place Azali et na nzela na yende na yebi Yesu. Donc na yambi Yesu na âge ya 10 ans na fepako Nzambe malamu. Voilà, merci beaucoup. On a participé à Nzambe nyonso mbote surtout bana fepako. Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Frère Ice, maintenant que vous avez reçu Jésus-Christ, tobandi émission na biso siko, tango yambi Yesu, toyebi que quand vous venez en Christ, makambo ya kala nyonso ekendaka, tout est devenu nouvelle. Mais explique-nous un peu, quand toi tu as reçu Jésus, qu'est-ce qui était avant et qu'est-ce qui a changé plus dans ta vie? Bon, premièrement, nga tango na yambi Yesu, bon, nga na passé pendant na ba vie ndeti ba ndeko mususu te parce que nga déjà nazaki na liboto eza chrétienne, c'est-à-dire que na vie na nga na ba makambo mususu na leki vraiment na yango vraiment te nazaki directement na vie chrétienne parce que mon père est pasteur et puis na famille na biso tala kaka moi na pasteur déjà ba tiaka moi loi wana moi et ma maison nous servirons l'Éternel, donc aux obligé au salaka o ya lingi parce que c'est ton père. Donc ngai na passé penza vie mingi na bonzambe, c'est na leki mingi na bonzambe malgré bato bazo ba critique mingi bana basala nzambe e bana basala nzambe babanga nzambe te e bana basala nzambe batambola bobo, mais ngai Dieu m'a fait grâce, nzamba senga bolamu ndongo lobi kaka e na bolamu na ye asungaki nga nazaki un peu moins différent côté wana, oui. Donc nga na passé beaucoup plus vie na bonzambe mingi. Voilà, une vie totalement chrétienne, lokola moi en Nzambe. Et je sais que lelo toye barango to tokoma mona to tokoma oyo kango ndenge basala na Nzambe msuba koma déclarer que bino bana oyo bomeki un peu okola na vie chrétienne. En tout cas, vous avez une vie très difficile. Bon, menez vie moro difficile parce que mili moyer mon papa pasteur a kobenga na boye ezongeli bino. Mais yo mais un peu expliquer biso comment est-ce que ça li pour maintenir malgré que ça moi na pasteur mais au tenir ti lelo au comme à niveau oyo tozana quelles sont les étapes que tu as quand même affranchi na vie spirituelle wana? Oui, vraiment, c'est vrai que bana basala nzambe vie na bango ezaka un peu moins difficile, c'est vrai, mais nganzamba sa ki ngande grâce, c'est une faveur, c'est un bolam kandengo lobi nzamba sa nga bolam parce que au moni kozala mona musala nzambe eza facilité, c'est-à-dire eza vie moko difficile parce que on dirait que oza limité na ba désir mususu oyo ba ninga na o ba jeune ba ko sala, mais yo mo sala ngo ezate parce que oza obligé o landa ndenge papa na zo mema to landa vision na yo nde yango muntu za difficulté, c'est-à-dire il y a des fois ba vie mususu ba collègue ba ko sala to makamso ba collègue ba ko sala, mais yo za na droit ko sala ngote kaka poza mwana mosala nzambe, c'est-à-dire osa makamso non seulement kaka pona nini mais osala kaka po honorer kombo ya papa na yo po azosalela nzambe et puis ba difficulté be to kutanga puis mususu ezaki koza mona musala nzambe oza exposé, c'est-à-dire ba bitumba mingi o papa na azo mema yo ko sibirango parce que oza déjà mwana oza donc oza lokolo soutenir mission ya papa automatiquement okozala exposé na babitumba oyo ye azobima oyo ye azokutana nango yo mpo okozala exposé na babiloko wana. Vraiment eza vie moko facile te fo nzambe nde asunga yo, donc so nzambe asungi yo te nde yo kaka batémoignage bandeko yo balobaka o bana bapaster bazalaka boye milimo papa nango bawabengana ezo. Oui, c'est vrai parce que papa ntango aza na mission babitumba azokutana nango wana ezongaka na ndako etango ezongi na ndako soki nzambe asali bino ngolu te ezalaka vraiment risque, donc ezalaka vie moko vraiment ya pasi, mais nzambe nde asoutenir biso kaka.
Bola Munanzambe, tolobi un grand merci. Bon, on a Gérard Willy, Oyazali, moko wapi mokonzi na cadre Oya Mbibiso, Flat Hotel Marguerite, croisement Kabinda Bokassa. Donc, nous disons un grand merci à vous. Bola Munanzambe, frère Ice Lelo, yo oko rezimango ndenge nini na vie na yo, c'est-à-dire total de moi ndenge outi na famille moko chrétienne, avec un papa pasteur, avec beaucoup de complications milimo moko ekimi ezongi na epa na bino bana, mais quand même tu as pu quand même tenir. Bola muna nzambe yo oko expliquer ngo ndenge nini to expérimenter ngo ndenge nini? Bon, na expérimenta bola Nzambe via be preuve oyo nakuta nango na famille oyo nakuta nango peut-être na marche chrétienne ngai na expérimenter bola Nzambe vraiment mingi. Il y a des fois to passer ba moment moko ozo senti moment moko très difficile. Moment oyo vraiment ozo mona ki papa na bino necha kufa bitumba sérieusement makasi ozomona ke oui bolingo perdre même papa na bino et bitumba na ekiti pa na bino. Il y a des fois mona mutu mususu oyo ondima te mais azo humilier bino toleka na ba humiliation mususu ya kosaka nango te. Il y a des fois to vanda tina ba milieu mususu très reculé ba milieu neti ba bibwa ba milieu mo oyo pensant même poko ok kuna, mais pour la vie chrétienne to leki kuna, c'est-à-dire pour ngai bola Nzambe on expérimenté makambe belé vraiment topesi bongo to na boto na maloba te, mais na pesi bandeko ya bibwa nyonso mbote bibwa ya rekile te po ya quartier en devenir. En tout cas bandeko nyonso bana na bibwa na pesi bino mbote, bandeko pe bana bakinga bwa na ba fin fond. En tout cas ba rekile te po eza na ngara épreuve nzamba alekisa bino ndenge alekisa frère Ice pour lelo akomiso na niveau oza. En tout cas topesi bino mbongo mbote ebele, mbote vraiment bisika bozali mosala na nzambe lelo. Nazwi quand même autorisation wana ya bengo mosala na nzambe to na osé quand même ko bengo mosala na nzambe parce que ozo sala na nzambe et puis nga na expérimenter yango. Est-ce que vous expliquer biso muto ayambi Yesu to muto ayekati na Yesu akozala na mwa marche nini lolenge nini akotambola na Yesu po nzambe pe azala malamu kaka pona vie na ye, parce que pona ko vivre bolamu na nzambe ezosenga pe mo ba critère moko boye. Alors yo oko expliquer biso ndenge nini kotambola na yo na nzambe ezalaki po lelo oya quand même oleka na émission bolamu na nzambe. Je signale que émission o po leka ifo zalaka mutu oyo amona bolamu na nzambe. Nga vraiment bolamu na Nzambe surtout nga personnellement komona nga déjà boye eza déjà bolamu na Nzambe parce que soki bolamu na Nzambe te mbenga na yo peut-être tokutani te et ngai na viva ba moko très difficile kobotama na ngai ezaki déjà miracle et na botami na pusani na komi je crois na ba 4 ans je pense 4 ans oui papa lo ba 4 ans na comme na 4 ans et na ekokuta na kamoko makasi et na belaki sérieusement oyo ke soko beli ozo santi ki mutu akozala sous invité na belaki et na kotaki mama yembo na mama yembo na saki presque une année et maladie on anda obela ebanda koyeba na sens te et ko coïncider faki ba zongisanga makila. Bon, ba médecin kandi bazalaka azui ba traiter nga batenga batonga nde babetaka po bazongisanga makila et médecin na soka saki soki erreur nini esalaki ke loboko nanga oyo ya mobali et gonflaki tellement que partout nyonso ya kati awa epolaki efaki bakata yango bakata yango awa. Bon, du moment là papa azalaki nano un peu jeune donc esaki eningisaki vraiment famille ekobota mwana aza nano mokie et puis mwana liboso bakata ye loboko donc esaki famille vraiment triste, mais chose ezalaki te suka baesi papa babi soko ondimi te ou bien akokufa po il faut bakata parce que partout nyonso se poli Nzambe na mawa na ye faki bakata yango awa me baye kokata yango juste na misapi pour que kaka loboko ezwa tendance ya kokita et loboko ekiti ti balandela ba traitement mwa moke ti Nzambe ayo esala grâce na bimi na zongi na komi pe kokola na komi siko na vie wana na mesani siko ke
vie oyo Satan imposé yo quoi parce que on a c'est le diable ça benim t'impose Satan t'a imposé pour neutraliser kaka yo et nakomi kokola nanga kaka na vie wana et na bumwana nanga na sentaki vraiment un impact yelo quoi na te parce que j'étais encore petit et tant aux amona moké il y a des choses au monde le quoi est normal nanda senti befé nango te or et Satan azaki méthode mo Satan asaki pour kaka a casser a exterminer vie nanga naza kaka bongo inutile na société ti na bande kokola kaka bongo na kola na comme si ko senti impact nango que naza différent na batule na komo koma na ba 10 ans na comme si ko senti que on dirait génération to tambola bango on denga na bango ndena na moi laki na mo makamu susu o bango ba sala ngo facilement mais malgré ça na bande kaka ko kipe yango mate na o senti pe kaka charge na yango te et ti na classe nde nazotanga na mata ba classe na mati première secondaire na ye na komi deuxième secondaire na komi siko ko sentir charge na mati troisième secondaire nde siko na ko comprendre impact ya eloko wana siko na ye comprendre ngo ndenge nini nazaki souci nangi zaki na sala électricité tant na ndako kola na mfia beaucoup plus na sala makambo ya courant parce que na sepele mi ko za ingénieur ya makambo itali nini courant électricité kaka en fait na ke kokota école baninga ba komisanga na ke kota boy na école wana ba boy comment boko boya ndeni po nga volonté na ngeza na sala et bango na école wana ba proposer nga lokwa na école wana daki ba ki na commercial ba ki na ni ba obligé nga ba bio po sala bien il faut ça la soit commercial to faut ça la pédagogie tout ça la latin philo que na tikala jamais ko rêver na ça la ba option ba pesa ki nga wana ouais mais na rappelé na bandeko balandike mosala na nzambe ice lelo azobetela biso lisolo na ye azobetela biso témoignage na ye na cadre ya bolamu na nzambe oyo nzambe asaleli alors soki akendeki na électricité baboyaki ye pourquoi boyokaki na libandeli na ye alobaki awa babetaka ye tonga mabe etonga wana ntango babeti ye mabe esalaki ke bakataki ye misapi et akomaki na déformation moko boye oyo ekomaki lokola infirmité alors infirmité wana nde epermetaki ye te asala oyo ye alingaki kosala na vie to continuer témoignage frère Aïs na nga na rattraper basala na nzambe. Ah oui, oui, merci beaucoup. Ti na insisté ti na bi na isi papa o azaki lokola moto amemaki nga na école wana bazoboya po anima yesko yo moyebisa nga eza te po azomona ndenge soki ayebisi nga yango ke baoboya mpona boye ndeti akoblesse ngai nde amemi nga sikoyo nga moko nakutana na conseiller wana conseiller sikoyo avandisi nga conseiller sikoyo andi kospika nga bi te toboyi te tomoni oza na volonté kosala yango mais omoni soki osali yango ezala mpe bien osisa na oklasi baofuta mais on dirait okogaspille mbongo parce que ntango okosisa yango ekozala na entreprise moko te to compagnie moko te ya makambo wana oyo elingi engage parce que oza déjà na mwa infirmité moni infirmité no ekoempêche yo ke osala na baentreprise omoni te ke okolekisa na yo nini temps ya pamba na classe ederangeaki ngai wana nde sikoyo nakomi osentir vraiment ke oui on dirait ke naza limité na babiloko mosusu oyo baninga mosusu bakokosala mais ngai naza na mwa difficulté ya kosala nasanti mpendaki naza ndenge mona bato nyonso te nasanti sikoyo surcharge wana na se décide kaka nasala oyo bango balingaki bon namekaki mpe natouche ata médecine mais namonaki bapesaki nga kaka conseil ke na médecine mpe kosimba te au moins mpo oza ata lesa ata littéraire mpo bango bainsiste nde nasala pédagogie to commercial mais naboyaki pédagogie naboyaki mpe commercial na babai bon ozala lesala ata littéraire donc latin philo nde yango moni na sala bandaka na nga latin philo mais tellement ezalaki option oyo mpenza nga nasepela nango te na travaille yango mpenza makasi te donc kobanda 3e ntina azwa diplôme d'état naleka mpenza na bapourcentage ya mokie nandoleka na classe na bapourcentage moko vraiment donc mona so eza ebele peut-être soki chance 60 ezali nde ezalaka na sa 60 ba 56 omona eleki ba 55 mona oleki donc tala kutu ouvert même diplôme d'état nazwango na pourcentage moko vraiment ya nini te parce que ezalaki faculté oyo nga na se senta vraiment
à l'aise te ya kosala yango. Donc frère Aïssa ngai biso game projet d'avenir na yo ezalaki dévié juste kaka par rapport à infirmité ozwaki to problème oyo okutanaki nango bolamu na nzambe. C'est ça. Nde nazwi nanga pe diplôme d'état na ngai mais nzambe asali nga grâce pour récompenser nga le nakomi na mati 6e papa aboti nga ai pasteur batindi émission ake na ye na Allemagne. Or ntango ye siko akei esalaki sous chose parce que ye mpe azalaki lokola moko andaki komotive nga kotalisa nga ke malgré tout ça il y a rien, c'est-à-dire andaki komotive nga déjà na bapensée donc andaki komotive moi siko soki oza dena moto azomotive oyo epesaka mo espoir malgré ke baosala bena ye azomotive yo siko ye ntango mpa kei nde ayaki kopesa mwa badifficulté wana mais kota kei aye osala nga don moko aye atindeli ngai ntango nazwi diplôme d'état aye otindela ngai cadeau mpo asepelisa nga kaka nde atiela ngai kolia natiaka caméra atieli nga bapareil ya photo babiloko mini nde mpona kosepelisa mwana kwa mpo mwana azwi examen d'état nde apartir eloko wana nde nabandaki sikoyo domaine ya kolanda sikoyo bamakambo ya réalisation parce que ngai alingaki na nka mingi technique. Donc olongwe na électricité bakomission na latin philo et olongwe na latin philo kaka nzambe na bolamu na ye aye kotinda lisusu papa apesa o cadeau aye pesa cadeau parce que po sans technique donc namona on dirait à part technique on dirait naza eloko mosusu nakosala te donc nalingaki mingi technique et cadeau wana nde permettait nga nalanda makambo ya audiovisuel donc audiovisuel nde na perfectionnaki yango nazwi mwa quelque baformation ti na nde nzambe asali ngai ngolu e naye kokoma sikoyo réalisateur na ndenge nakoma kocontinue kotravaille réalisation lokola profession na ngai ya vie namona onde nzambe asalelanga bolamu pour kake apesa mokili na confusion parce que mokili emonaki nakosala technique te nakozala ondire na babiloko me nzambe azongiselanga kaka capacité ya technique na continue kaka na technique. Yo pe ndeko olanda biso en tout cas na osenga na yo olemba te o croiser les bras te nzambe aza nzambe malamu nzambe aza makasi et puis Dieu est capable tala ndeko Ice auti nanu na ba empêchement asala électricité te pourquoi parce qu'il y a une infirmité mo boye azongi akesala la te filo esika wapi akoka ne ko se retrouver te mais nzamba zongi si kaka na nzela na ye et moi je vous jure que Ice en tout cas azape initiateur il y a slogan oyo tozolo ba mikolo moi trop à des fois il faut travailler avec les gens que vous connaissez bien parce que vous allez avoir le temps de leur montrer l'expérience que vous avez acquise professionnellement. Donc il faut travailler na Ice Lelo parce que c'est un grand réalisateur. Et si vous remarquez la majorité des émissions que nous postons, ils ont réalisé. On peut découvrir tout à l'heure quand continue. Alors frère Ice, on s'est retrouvé dans la réalisation. Batindelo cadeau ya caméra, batindelo cadeau ya appareil et la kisi ke olongwe na makambo ya littérature, olongwe na makambo na bazongisi yoka na technique. Donc nzamba zongisi lingango autrement. Pour juger mokili le contraire quoi. C'est ça. C'est-à-dire pour ngai meilleure offrande on a mona na kofuta nzambe za kosaela na bolamu wana parce que juger mokili na contraire donc bolamu nzambe na pona ngai zebele. Donc pour ngai meilleur cadeau na ngai za kosaela nzambe wana. Okobeta biso lisolo ndenge nini sikoyo au s'en sortir au travail na ba chaîne au leki wapi au sali nini jusque là. Difficulté mususu na yako kutana ngo le na sisi réalisation ezaki ke na visa ki mingi ko travailler soit na ba imprimerie na revaka mingi na ba imprimerie mais ba imprimerie yo mo yebi kaka mukile na façon nango ejijaka makambo oh non allié au moins nechaza inapte bon na kipaki yango te mais nzamba ya kosala nga ngolu na travailler ki nde na ba chaîne télévision trop c'est-à-dire na bandaki na chaîne na nga liboso nakenda lokwa na sa stage à 3 mois Numérica TV nakenda sa stage kuna nakomi kuna nasalika 1 mois pamba ye mo directeur du programme so habité bo engagé ayebi déjà bo engagé c'est-à-dire on dirait nzamba pesa nga nde mo mayele moko boye
so na simbi kaka ta ordinateur to nini bondire babilo mususu ondire nzambe mtaosa nga faveur ananda comprendre pete ti na travailler na numérique wana na numérique émission na ngai liboso zaki ya journaliste oyo pegi sasa émission na yando pesa jeudi polémique donc émission na ngam na zaki réalisateur principal nango c'est-à-dire ngam na nda filmer ye ngam nazo monter yango makaba jingle no so na liboso wana ngam na sala yango we nde na yipe ko zomo émission mso ya mike après wana na elongwa na keipe na betaki tour na Canal Kin mais na Canal Kin na umele vomate après Canal Kin na ekolongwa na keisko RTP radio télé puissance ya pasteur Kiziami Kibila na kende pe kuna na bandi osala bango na ba billage à chaîne tout na silisi na bandi ko travailler na avance bon magazine télé na travailler na bango papa na elongwa pe wana ti na ye kosuka na chaîne ya Roger Lumbala RLTV wande place on na ye kosukela po na makambo etali ba télévision par exemple ba chaîne on a lekaki chaîne na suka na ye kosukela yango na RLTV. À part ça, on réalisait peu moi ba clip ba théâtre ba blo ebelo ça là. Vraiment na réalisé bloc belé clip nanga liboso na sala na vie zaki ya frère Osé Prince dans Afrique du Sud abetandi mo boye tokokanité wendaki marché liboso nakuta nango wana nakuta nango le na za na agence ya communication to saka agence mo alisanga kaka ba jeune talent na frère moko frère Zingi na saluer Kotazali to saki agence moko F Plus Pro nde na momana nazwaki marché ya frère Osé Prince Ochudi na sali clip na ye et puis deuxième na ko soit clip ya Esengo satellite autaka province ayaka Esengo satellite ambanaka ye et na sele clip des clips na sele générique na sele clip moko ayembelaka Nikes patron mo za sona njili blo mo bonga ayembelaka ye na sele lié et puis na continue ça vraiment ba travail belé na ba mission chrétien mingi na travail na mission chrétien belé et puis ba théâtre écoute kolobaté ba théâtre déjà presque ba groupe belé entre Barumbu commune à Kinshasa ba groupe belé ngam na sala biloko na bango mwebe. Voilà, to pesi merci na die merci bioka oyaza bongo sima ya caméra oyaza ko benda biso bilili. Na PCP merci na petit frère na nga propre Mubia la Munda oyo pe azolanda biso bisika nyonso ba mesana kolanda biso. Frère Ice lelo nyonso wana bolamu na Nzambe, c'est-à-dire nature et salaki ke au dévier parcours na yo normal mais Nzamba sali kaka ke ozonga nyonso wana pe kaka eza bolamu na Nzambe et bolamu na Nzambe wana biso pe tomoni yango po to vivre yango pe toza kobika yango chaque jour. Lelo frère Aïssa Mosai na Nzambe évangéliste pe initiateur ya projet munene ya foi en Jésus-Christ officiel TV. Okomi na niveau wana ndeni? Bon ezaka Nzambe wana eza nde bolamu ya Nzambe. Eza bolamu ya Nzambe naiki kondima kosala ba initiative wana parce que ezalaki lokola mwa moko ya offrande mpona nga faki napesa Nzambe yango wana nde wana bangi nasala initiative wana ya foi en Jésus Christ oyo tozokontinue kosala yango na bandeko mosusu na bino mpe ndenge bozali bosoutenir botia maboko eza offrande mpona nga ya kopesa Nzambe yango wana méthode ya kopesa Nzambe offrande bien mpona nga yango wana ya kondima kombo na ye kende partout na mokili. C'est ça. Mon lokola musala na Nzambe lokola évangéliste je crois au préparer que loro moko oyo il faut au kabola na libota na Nzambe na 5 minutes kaka au partager message au bongisaki pona ba na Nzambe nyonso ba landa yo et n'oubliez pas que eza émission bolamu na Nzambe et ndenge tozo kendele ndenge to banda ko bara na émission oyo basala na Nzambe nyonso ba sala défilé na émission oyo en tout cas bon mona que parcours eza protégé eza respecté et puis to banda ko ba na émission na biso bongo message oyo memela iba na Nzambe oyo nyonso ba landa yo o pe bavandi bazwi da babiki bakoma ba verset biblique o memeli bango eza message ni bon naika kakoloba na mwana na Nzambe moko to ndeko moko ona na yambi Yesu te tant yango epesameli yo
soki nano yamba Yesu te yamba Yesu wana na otalisa yo Yesu oyo asalaka miracle oyo esuka kaka na Bible te mais miracle ne oyo ebimaka ti na vie ya mutu boye place ozali so na oyambi Yesu te yamba Yesu kozala na Yesu eza esengo kozala na Yesu okokutana makambo mosusu peut-être oyo ndima te ke okoki kokutana nango mais na nzela Jésus okozwa faveur ya kokutana nango so totali bien na mokanda ya Genèse ozwi Genèse chapitre 1er verset 26 Nzambe après avoir kosisa ba créature na nyonso mais tant ekomi kati na mutu Nzambe amilobelaki faisons l'homme à notre image pour yo pe fozongisila ye en retour gloire kokumisa ye kosalela ye nde kosalela Nzambe wana ndima kosalela Nzambe wana okomona bolamu ya Nzambe wana peut-être koleka biso peut-être okosepela nango mingi yamba Yesu wana kola mosungi pe mobikisi na biso yamba Yesu lokola mosungi pe mobikisi nde ezalaki message bongo ya ndeko na biso Ice o aza lelo évangéliste azosalela Nzambe musala makasi et puis oyebi ke kosalela Nzambe pe ya pasi oui ezaka pasi yo osamprendre nde obi yo obimande oh mais musala neza yanga te donc mukolo musala nde mutakosala ke na bima mpona kosala ngo na makasi na nga te mukolo musala azali nga na exécuté kaka mission oyo atindi ke kende na mokili sala bato badisiple na ngai nazwi kaka volonté ya kokende kosala ngo le reste ye mutu akosala ngo nga te tokomi na suka mot de la fin na balandi nyonso balandi biso et puis message oyo ya suka mpona émission lelo mot de la fin Nzambe apambola bino bato nyonso bolandi biso et puis nayebi ke tozali soki boza na besoin bozwa biso to bomona ba prédication to makana biso beti la foi en Jésus-Christ TV nde komona intégralité soko longola na prédication omona okuna oluki be mission okuta okuna vraiment Nzambe apambola bino apambola pe na yo papa journaliste. Merci beaucoup Nzambe apambola bino nyonso très prochainement. Ciao.